Bonjour à tous. Napesi bino mbote bino nyonso bao bozolanda nga. Nayebi ke boza ebele bolanda nga. Oyo ezali journaliste bino bolingaka. Nancy mwana mongala. Napesi bino ba gros bisous. Nabosani bino te eh. Bino ba mbote, nabosani pe te. Na ba makata na bino ah. Napesi makata na bino mbote. Ezala ya moke, ezala ya monene, napesi yango nyonso ba mbote. Napesi ba mabolo na bino mbote. Ezala libolo ya moke, ezala ya monene, napesi yango ba gros bisous. Ah, sujet na biso lelo tolobela eza ke ba tonton oyo balingaka kokomisa ba makata na bango minene ezalaki nango na moyen ya kokoka mais ye amoni ke bongo te il faut likata na ekoma monene oluka ba produit ba makambo ebele biloko ebele oyo ekosala ke likata na ekoma monene yango ngai nazobetela sete lelo na ba tantine oyo balingaka kokomisa mabolo na bango mike ezonga moke lokola vierge sujet nga naolobela yango wana nakotia bapapa papa nayebi ke olanda nga nayebi ke olanda mwana mongala elo eza capital eza nini moka likata noka nde eza bongo ezala mokie ezala monene tikonka na position wana comprendre tikonka na position wana koluka no gauche à droite te devant derrière te tikonka na position wana nabi bon pourquoi parce que kutana mwasi oyo ayoka mingi osi mwana mongala nde aosatisfaire yo kozala likata monene to moke eza problème te mais so eza kaka na moyen wana tika nasengi pardon pardon ebele tika yango kaka ndenge eza wana so oza likata moke osiba nga bien ekota ebima ekota ebima etuta ti lelo na biso abenga libesu eh na libesu eloko moko eza na se na biso boye ya rouge boye ekota ebima ti oya koverse oya obimisa makidi eh nga abenga yango ezala champagne kobimisa na ata na monoko nakomela yango mpo eza champagne eh mais so eza monene yo oke susu ozwi su baproduit ekomi su monene ebanda okota nga na kati ebanda osala nga mpasi mpasi comme tel te mais ebanda osuka mingi libanda eh, na ba donc libanda ya libolo na nga banda okota mpe ntina kati te ntina kati mingi te to ekokoma ti awa ekopasola nga matrice te so eza moke tika nga na poso wana so eza moyenne tika koluka te koma monene makasi lokola mopende na nga oyo ozwa mopende na nga oyo okota yango na mwa liduso boye wana oboma nga nomoni oza kindoki wi nomoni opini oza kindoki nafingi na ngai yo te mais yo olingi likata na yo ekoma monene lokwa oyo onga bor nango fo ezalaka monene mpona kotaka petana na libolo ni fa sentir te bongo te bongo te bongo te en tout cas na conseille yo eh nde ka likata no eza tika yango ka na dimension wana na ndenge ya mabe te esa nango eloko te eh esa nango eloko te ko bino basi libolo na yo eza nango ekoka mais yo mosala na yo kokendaka par-ci par-là kozwaka baproduit okotisaka na se mpo mobali ere okotisa likata na yo likata na ye ayoka oza kaka mpo nini mpo nini hein mpo na nini naotuna yo vrai chéri oyo olanda nga na tv na minute mpo nini ti kokotisa baproduit ko kisa libolo ayeka mai ozwi kaka mai kaka mai kaka oyo nzambe akela osokoli kaka libolo no propre sokoli mai ebele ozwi kaka elo moko ya propre opangusi esili yo sikoyo so okoti produit na kati mobali na ebandeli aza kota likata na ye oyoka mwa kaka me na kati kuna polele. Boulevard kutu na Kinshasa ekosa. Eh yaya, vrai chéri, oyo olanda nga pardon, landa mwana mongala oza discipline. Hein? Okanga mobali, de okoma yo ti liwa mbala okokoki mosusu te. Pardon, kisa libolo enoka mai eh? Enoka mai kaka mai kaka osokola oka bien esili na otiki okotisa bikotisa kotisa ndeko na ngai libolo eh lokola colle eh? Ezalaka colle anekisa kobakaka bakaka biloko omona koli wana eyo eyo osila ekoma mobali akotaka cubu kitoko te kotya mpe ebongaka ifo mwa libako moi camion camion na prince Ouh, so boke na camion ka prince swa oyoka elongi te camion fo edenda sa basimba yango so edendi ka du nde okoki sentiment ezaka te mobali akotaka cu mbala moko te mobali fo atenda ere okotisa mpenza likata na ye adendi cu ekoti ntina kati fo ayoka mpenza ke mwa bakali et ça c'est bon hein et ça vraiment c'est bon ozo comprendre et ça vraiment c'est bon ba frère nyonso bolanda nga boza desi te botia matoi na ngai pa monsi mwana mongala donc boza desi te pardon botika bitiatia nasengi no pardon mibali mpe oyo bokendaka kolukaluka baproduit par-ci par-là mpo komisa likata na yo monene ene importance moko te Zala ka bongo nde nzambe akela yo o satisfaire mwasi na yo eh, nga kutu so oke kuna medicament mo otie pupu ekomi monene eh, lokola mopende na nga o oh. mwasi basala nokima yo okomi obomba wana nsima boye te nga aboyi na nga bongo lokola nga na boyi so nzambe akela yo bongo ezala kaka bongo kaka ezala moke ezala monene ezala moyen ezala kaka bongo Eh, zaka bo. Ndeko na ya mwasi vrai chéri oyo olandaka ezala nzambe akilo libolo monene mokie zaka bo. Mais il faut ezalaka propre makasi, il faut ezalaka propre makasi na kati mpo wana ezalaka paradis. So boza bino bino na papa mpenza na mobali vraiment mobali yeyo ozosibana vraiment ata babrake o arme okufa ewa ah boboma nga sentiment wapi hein yango wana il faut topreparaka topreparaka mpo wana ezalaka mpenza paradis wana mpenza ezalaka paradis il faut toprepara yango ah, eloko na obetela se te mibali kovimbisa likata na yo te eza na importance te mwasi mpe kozala salite te kotia babitiatia te fo ozala propre kisi ya libolo eza kaka mai bolandanga ka mai donc ah, ka mai ozwi ka linge moko ya bien opangusi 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 ti mobala okota oko bien mais so otie kisi obaki to mosusu kisi mobala okota na kaka na kati kuna oza polele eka yo mo olongola kolo nzambe atia yo te ka yo moko mpo nzoto na biso basi libolo ezalaka elastike efongwamaka efongwamaka mpo ezalaka elastike efongwamaka nango libolo efongwamaka yango moko mpe ezongaka eh, ezongaka efongwamaka mpe ezongaka yango wana kisi nango eka mai bino mpe bami kisi nango ekaka mai en tout cas eh, ebele koloba eza te na napesi bino lisuka bambote napesi mbote na ngai napesi mbote na ngai na Guy Mobutu mobala bois noir eh, oyo aboya Guy Mobutu asala mokili ne na ile Torias napesi mbote na ngai na Tina napesi mbote na ngai napesi mbote na ngai lisusu na Claude Kapita na Luanda napesi mbote na ngai na Ceci na Paris napesi mbote na ngai na Sarah Masamba une grande prophétesse ba gros bisous kote azali en tout cas awumela na ngwe nini mwasi kitoko mwasi ya pembe taille rwandaise Sarah hein yao yango Sarah Masamba ba gros bisous eh, wumela une grande prophétesse wumela Sarah je t'aime beaucoup Mouah. Ah, napesi mbote na ngai na mwana na ngai DMC Mariam ah, ebele oloba eza eza te mais jusqu'à ce que bo comprendre kra hein, technique yango Yango nde evandisaka ndako ya libala. Yango nde baya, yango nde evandisaka ndako ya libala. Eza kaka te ke yo mobali na mwasi babalani, bokomi ndako moko, bambongo, kolia ezalaka après. Elo ya liboso lo evandisi ndako ya libala eza kosibana. Eh? Likasa mobali na libolo ya mobali fo efonctionnaka. Ah, oyo bino efonctionnaka te, mobali atali oh Elikata na ngai moke akebi keke akota boye mabe abima boye mabe cukucuku ekomi tala monene ongo ateka eh, obeti mabe ezaka na posa wana yo mpe mwasi obi libona yoko monene oyo nasundeli ye bana 20 tika nazwa kisi nakoti koma moke te tika libolo eka mai vrai chéri oyo olandanga eka mai moto akoso te mobali ero osiba yo akota likata ne aoyokoka bien. Hein? En tout cas, tomonani à la prochaine. Ah, ba gros bisous. Nalingaka bino mingi. Nalela bino mingi. Numéro na nga téléphone ezali. Bozwa. Nayebi ke boza ebele oyo bozwa. Numéro ya téléphone Nancy Mwana Mongala. 00243 89 88 10 339. Na répété en 00 243 88 89 88 10 339.